olingaki nga, yolakisi nga nzela ya bosembo. Yango nazongisa matondi epa na yo tata, Yawe na nguya. Kolo na bolingo olingaki nga, yolakisi nga nzela ya bosembo. Yango nazongisa matondi epa na yo tata, Yawe na nguya. Kolo na bolingo olingaki nga, olakisi nga ya bosembo. Yango nazongisa matondi epa na yo tata, Yawe na nguya. Amen libota. Libota amen. Amen. C'est vrai ezali esengo mpona kosanzola Yawe na kati na ntongo. Totali mibeko moto atambolaka na yango, moto batielaki mobeko. Mibeko moto asimbaka yango, moto mibeko ezali mpo na ye. Bonheur ezalaka mpe na moto oyo aza na bilaka ya bonheur to moto azali fille de promesse to fils de promesse. Amen. Tomoni soki biloko ebungi batunaka mpe moto batikelaki biloko. Tomoni na kati na jardin ezalaki na moto batielaki mobeko, eza na moto batielaki baloi comme si bato ya azwaki bazala exemplaire kati na batribu to na bapays lokola Adam na Eve. Nini eyaki koleka ya atiaki loi na kati na mobeko ya atiaki atalisi bango trois nzete na kati na jardin, ayebisi bango na kati na bino molei ekozala nzete oyo ezopesa mbuma na matiti comme si ndunda aye kotalisa bango na kati na jardin ezali na nzete moko oyo eyebi mabe na malamu. Libota amen. Aye kotalisa bango alobi na kati na jardin na milieu na bino ezali na nzete na bomoi. Oyo na banzete nyonso oyo na bambuma bokolia, bokosala nyonso bolingi, nzete oyo ya bomoi bosimba yango te. Libota amen. Amen. Nzete oyo eyebi mabe na malamu mpe bosimba yango te. Moto avandaki na kati na jardin, nini elekaki na kati na jardin? Mabe eyaki. Mabe ntango eye, kufa eye kokota, Adam na Eve bake mopanzi. Babatami, ntango yango babatamaki ezalaki loi na tata ya bandeki kovisite bango atu mama. Ya bandeki koya na ntongo epa na bango, ya bandeki koya na pokwa epa na bango, abandaki koyeba evolution ya marche na bango. Soki aye atuni bango, balobi toza malamu, eleki yawe azongi na ye. Me ezalaki na motu moko azalaki na interdiction na katikati na bango, oyo babengi serpent to babengi Satan. Ntango ye aye kosinale bandeko na kati na bango, esengeli kolia mbuma oyo. Soki tolie mbuma oyo, tokokoma mpe banzambe. Libota amen. Amen. Bango abi te, ye apekisaki nzete oyo tosimba te. Abi non, soki bino bosimbi nzete oyo bokokokana na Nzambe, bokokoma mpe banzambe na kati na mokili. Amen. Libota. Amen. Te. Eloko ye koleka amelore na mwasi, mwasi aye kondima epuis asali yango. Mobali ntango aye aconvaincre ayebisi te tolia kaka ekosala eloko te. Ye alobi non, avant yo oyanga nde nazalaki awa, eza loi ekweyaki, tokoki kosimba oyo te. Balobi mpe ntango mobali ale baye kosentir, baye kotikala ni connaissance elongwe. Telema bamoni connaissance elongwe, bake kobatama. Balobi ye ayokaki mongongo koganga na likolo. Etango ayoki mongongo wana makila komata, babi Yawe ayaki koya pene. Ntango Yawe ayaki koya pene, atunaki Adam, boza wapi? Alobi toza ya kobatama. Ayebi bobatami mpo na nini? Na place mobali azwa defense, peut-être ameka koluka koemilie liboso na Yawe, abi mwasi opesaki ngai nde aye kokomisa ngai na point oyo oboyaki. Aye kotuna mwasi Problème nini eye koya? Alobi te eza ngai te, ezali Satan, serpent ayaki aye koyebisa ngai so tole tosali likambo wana tokokoma mpe banzambe. Libota amen. Nini eye koleka? Balobi ya ntango ye aye atali, balobi no ayaki mbala moko directement epa Satan to epa serpent. Ntango akomi wana abandi kopamela ye. Ntango abandi kopamela ye, aye koyebisa ye, yo okotambola na se na libumu, yo okolia kaka mabele, vi na yo etikali mpo na kaka mabele. Libota amen. Azongaki na mobali, alobi yo oyoki ngai te, oyoki mwasi lokola oyoki ye, olia esengeli opangusa moto, oleka na etape ya souffrance. Aye kozonga na mwasi, alobi yo na kati na yo lokola oyokaki serpent akwesi yo na eloko oyo, okobota na pasi, okobota na koganga, ava kobota fu makila. Libota me yango moni ke bilakeli etikala na kati na bango. Asukisaki wana te, ayebisi bango eza malamu lokola bino bosali boye, bosepeli na yango. Balobi ayaki kozwa poso ya nyama meme, alatisi bango, abimisi bango libanda ya jardin, aye kozwa basherbin, atie bango bakengeli, alobi bato babimi bazonga te, bato bake bakota te. Amen. Bota nde place garde banda esika ezalaki bakengela moto oyo. Ntango ye atie bakengeli, alati bango poso, abimisi bango libanda, bakei kuna, bakendeki, bake kose retrouver na mboka mosusu, bake kocontinue vie. Vie bakontinuaki lokola babimaki na péché, péché mpe elandaki bango. Amen. Bota, baboti bana, bana bakoli, lokola bazalaki na temps ya mbeka, bana bake kotumbela Yawe mbeka. Oyo amemi ndunda, oyo abandi kobokola bibwele amemi lanio, ake atumbi, ya ayambi. Me oyo amemaki bandunda, telema ezalaki malamu te, ya aboyi mbeka wana, alandaki ye, abomaki ye. Ntango abomi Kayen, abomi ndeko ne Abel, ayoki mbala moko mongongo na Yawe ndenge atunaki epai ya Adam na Eve: Kayen, mpo na nini osali boye? Ndeko na aza wapi? Réponse ya Kayen ezalaki: naza mokengeli na ye te. Moto na moto aza na bomoi na ye, moto na moto aza na vie na ye. Amen, amen. Oh, amen. Libota, yango moni makila ya bainnocent egangaka likolo, parce que le début ya makila ya bainnocent egangaki kobanda na jardin, eye epai ya Abel na Kain. Babi Yawe ayaki mpe kana etumbu, abi lokola yo bomi ye, na kati na nakosala mopepe, okotelengana partout, okotambola na monde, na coin nyonso bakoyeba yo. Mais tourbillon, lokola ozali chef ya tourbillon, atie yo na kati na mokili wana, otikali wana, moto akoluka boma yo, nga na kovange epa na ye sept fois. Libota, amen. Oyo na kati na yango nde loi eyaki makasi. Me na kati na mokanda na Psaume na 15 na premier, balobi nani akovanda na ndako na Yawe, nani akovanda na kati na ema na Yawe? Kaka motu na bule, kaka motu na bopolo, kaka motu na kimia. Oyo nani esengeli avanda na kati na ema na Yawe? Alobi na kati na hypocrisie akovanda na ndako na Yawe te, motu na lokuta akovanda na ndako na Yawe te, motu aza na balangage insolente akovanda na ndako na Yawe te. Me ye azoluka motu azali du, motu aza kimia. Yango moni bato nyonso oyo balukaki koluka elongi na Tata bayaki kozwa temps ya kozala na benedicte, koyeba nde kozala na kimia, ya koyekola kozala na image ya l'agneau. Image ya l'agneau. To mwana meme azali moto oyo ayaka na mabe te, azali moto na kimia. Libota amen. Mais revolte oyo na kati na revolte, bato bamekaki korevolte epai na Yawe, basukaki malamu te. Sikoyo biso mpe tokomi na temple, toye kocomprendre yango. Ye ayaki kobeta lisolo epa prophète Jérémie, aye kotalisa ye na kati na jardin mbebe ekweyaki lokola bakoko na bango bazalaki na méchant, lokola bakoko batambolaki kaka na mbeka, parce que ezalaki motu mpo asentir ke Nzambe ayoki, mpo atumbela ye mbeka. Alobi: "Bakangaki ngai, bamemaki ngai na abattoir ndenge bamesana komema." Alobi: "Bayangelaki ngai miango, bayinaki ngai, bayebaki nde koboma ngai, bayeba nde koapendre ngai." Nde nani? Nde l'agneau nde osili komona na kati na Edeni. Ntango bato bakweyaki, moyen ya koluka kozonga lisusu na nzete na bomoi eza te. Amen, amen. Bota yango moni toye koséparer mutu mabe na mutu malamu. Yango ya amemi près du peuple ye na mokanda na Ezayi, aye kotalisa biso ngombe mpe ngombolo bakoliaka elongo. Nani ngombolo? Mutu mabe. Nani ngombe? Moto akimia. Parce que soki totali ngombe, mosala eza kaka kolia kaka matiti. Ngombolo azali ours, c'est-à-dire ye molei nde ezali kaka misuni. Libota main, tomi kosala effort, tomi kocomprendre yango. Ntango okomi awa, moto ata azalaki méchant akomaka doux. Ntango tokomi awa, ata moto ando olimbisa te, mpo moto alimbisa, parce que akomi na place oyo esengeli bato bapema. Mais pourquoi lisolo eleki na kati na Genèse? Mais Yawe asaleli bango bilamba, et puis alati bango, abimisi bango mpe libanda. Mais Yawe acontinuer na kati ya basakoli, na kati ya baprofete oyo na kati ya mokanda Ezekiel, alobi asali bango bazala bakenge, babateli na bampate, batalaka butu moi direction bapate bazokende. Bapate ava babima, bakóma na temple, bazwa lipamboli, babima, bayeba nde kokende. Libotama, et puis aye kotya loi na kati na basakoli. Alobi: "Soki ngai nakoloba no likambo, esengeli oyebisa libota na ngai. Soki oyebisi bango, batamboli selon mobeko na ngai, mabe kokomela bango te. Mais soki oyebisi bango, batosi mobeko te, bake kokutana mabe." Alobi: "Bato wana, makila na bango ekotangama na maboko na ngai te." Libotama, salaka effort. Yango moni droiture ya basali ezali mbongo te, droiture ya basali eza bozwi te, droiture ya basali ezali organisation to orientation. Bato na Nzambe bakutana na mabe te. Amen. Bota nde oye komona ye apa ye kotala lokola likolo, ye nde azali akitisi basakoli, nde aye komanifester na canal ya kotia mpe leta na kati na mabele. Nde leta ye kokóma na kati na mabele, baloi eye, bainfraction eye. Nani abimisi infraction? Nani alukaki infraction? Adam. Infraction ntango eye, obuki yango, bakangi yo, batie na cachot, mpe kobimisa na cachot, mpe kolibérer. Ntango balibérer moto, okei kuna, oke kocontinuer vie. Amen. Bota, mais na kati na cachot eza na biloko misato emeka kovanda makasi na kati. Bakangi mutu, soki bacondamner yo, soit bakiti na prison centrale, évasion esalemi, moto azwi mbango, akimi, babeti masasi, eswi ete azwi chance. Libota main, moto abeli na kati ya prison, akufi, azwi chance na ye. Bamene baenquête, bazwi baavocat, basali nyonso, bakite oyo na kati na justice, ose retrouver libanda. Nde 4 biloko ezalaka na kati na prison. Mais bayike balobaka te: "Nakangama, na bima seka ata na bomi oyo, na kokota mpe na kobima te." Libota main, kima na évasion, babeti masasi, ezwi yo te, soit malade eye mpe ebeti, okufi na kati ya prison, soit baye na défense. Mais soki oza condamné à mort, ata baye na défense, motu moya bima eza te. Yango moni Kain, Yawe acondamnaki ye. Mbeba ye asalaki, alandaki peche ya mama na papa, ye aye kokondane, ye aye koyebisa ye. Mais tata na mama bazali na mwa liberté, bakoki koreconnaitre. Nde omoni bakontinuaki na mbeka. Mais Christ de Nazareth atali alobi non, esengeli ngai nakita nakoma ekoma temps ya grâce. Nde omoni Christ aye, toye kokoma na temps ya grâce, tokomi na temps mawa, tokomi na temps ya réconciliation, tokomi na temps ya justice. Libota amen. Yango alobi nini? Abi manifestation ntango yango eye Ye akoya ko manifester kati na bato. Soki akomi temps ya grâce, soki aye temps ya justice. Nde Christ na kokende alobi nayaki nazali na posa na manifester, nayaki na posa nalakisa péché, mais temps eza moke. Yango alobaki ete makambo eza mingi mpo na koloba, mais ntango eza mokuse. Abi nga nazokende, mais préparation ezali na kebongisa esika. Abi liberateur akoya, consolateur ntango akoya, akoya kolakisa biloko misato. Abi ntango akoya akolakisa péché, ntango akoya akolakisa justice, ntango akoya akolakisa jugement. Parce que bato ntango bakontinue na péché, eza difficile mpo moto ase retrouve na Yawe. Libota amen. Nde tomona so motu azo commettre infraction, deuxième fois bakangi ye, ata bato ya defense balembaka, bakoloba ah, semaine eleki nakendeki defense mpo na ye, semaine eleki nakende kosenga bakonzi, tokotizaki mbongo mpo ye abima, me azongi su na prison te, turobotike na amen. Libota, yango ye komona manifestation ya bainfraction to ya mabe soki eleki mingi ezalaka mpasi. Lomona kati na Jeremie 30, abi makango no nyonso babosani yo, baluki yo te. Abi Nzambe nabeti yo posa na moyibi. Abi na etumba na moto nakoyoka mawa te. Mpo na nini? Mpo mabe na yo eleki monene mpenza mpe masumu na yo efuluki mingi. Mpo na nini Nzambe aloba mabe na yo eleki monene? Masumu na yo mpe efuluki mingi. Alors na kati ya kozala na masumu ebele ekangelaka mutu nzela na bokonzi ya likolo. Amen. Amen. Excès ya ba infraction, excès ya mabunga, mutu baye bakolekise na condamne à mort. Ngai tomeka kosala effort. Or na kati ya mutu tozali na péché oyo ezomema mutu na liwa. Toza mpe na péché oyo eza kolekisa moto na etape balimbisa ye nde bakomi na Jean. Ezali lokola péché wapi moto ntango azoboma ye akolimbisa te, parce que mozalisi ezali nde ye. Matière asalaki mpo na pema, mpo na molimo, eza kaka ye moko ayebi yango. Amen. Amen. Ata bato ba medecin bake bayekoli mino esili na monoko, baswi mino ya kopale batie, me difficulté ezalaka kaka. Ata carré dentaire ekoti na kati na monoko, lino elongwe, difficulté ezalaka kaka. Yango na toli ezali ete ya ayaka kotala moto apesaki loi, moto basimbisaka loi nde abangaka loi, nde atambolaka na yango. Na kati na kala bato ntango batambolaki na mibeko, batambolaki nango na bilamba, butu moi bazalaki na difficulté. Me ya aye kosala ete mibeko wana bato batambola na yango te, me pense na bango, motema na bango eyeba nde kozala na kati na yango. Me ntango bazokima mbango epai na Yawe, bazoyoka toli, bakoyeba nde kodifferencie mabe na malamu, batambola na kati ya malamu, bayeba mpe kotika mabe. Amen. Amen. Libota, toli na ntongo nde yango wana. O jardin eza nde eglise babomaki etango bameka komisa pema na bomoi, nde ye ayokaki mpasi make badifferencie ya babimbuma ya safu, ya manga, mangustin, poili, peut-être avocat, kokoti na nyonso wana, mbuma wana tosimbaka yango ekimaka te. Amen. Me eloko eyi mabe na malamu, soki osimbi nzete ata ozobwaka masangu, obengisi soso oza na mposa oboma ye, akokima kaka. Libota, amen. Na balabala moto azokatisa, na kati ya kokatisa motu azotambola na ekenge na kati na prince, ezala omemi mbwa akotambola kaka na ekenge. Seke efe ya koyeba mabe na malamu nde ememi biso ete babomaki, babimisaki souffle de vie. Ezalaki mbuma te, parce que bambuma nyonso toliaka yango. Mutu mpe atikala kotikala ni te ni ya bilamba te, mais connaissance elongwaki, mais symbole basalaki ya poso nde bakomi na Genèse kuna, balatisaki bango mpo ezala témoignage. Yango ba biso, moto ayebi soso, bakangaka ye na soso wana. So moto ayebi masangu to nguba to pondu, bakodiembika ye biloko asali. Omoni bato bameka kocommettre bacrime, soki bakangaki ye na munduki na koboma, bakolatisa munduki. Libota, amen. Amen. Soki akendeki akataki bato na 31, bakosimbisa 31. Alors tome kosala effort, biso mpe toyeba nde kokima mbangu mpona koboma, parce na 10 commandement Moïse batalisaki koboma te. Yawe alobaki te kaka moto, or koboma te na bikelamu ezalaki kosanzola Yawe. Ndomona ya bakomi 4 êtres vivants bavandi na bokonzi na boki na tata mpona kosanzola ye. Or ye ayaki na kati na nyama, mbisi, ndeke, bayeba nde kokumisa ye. Or na kati na mokili, ye asalaki trois place na se na mabele. Asali mabele, asali mopepe, asali mpe mai. Libota, amen. Amen. Akombinaki mai na zamba. Na kati na mai atiaki mbisi, na kati na mabele nde atiaki nyama, na kati na espace to na mopepe nde atiaki ndeke. E matière misato evandi kati na moto. Yawe akamataki mabele, Yawe azwi mai, asali yango pâte, aye azwi asouffle, nde babengi moto. Yango déplacement mutu, omoni ke mai na pema elongwe, moto babengi ebembe. Libota, amen. Mais soki mai ezotambola, makili eza na kati na nzoto, moto azopema, bakobenge moto. Ata obukani, ata otikala infirme, oza na valeur ya bato. Mais moto aza na pema na bomoi elongwe, ata babi azalaki kitoko, azalaki malamu, na morte baokipe te. Yango babi na kati na morte, moto nyonso bazokotisa ye, babimisi yo, bazobambo na kati na pavement, na ciment, lokola poisson. Se valeur ya moto ezali souffle de vie. Ntango pema ezali, batela yango. Kotambola na mabe te mpo odétruire pema na bomoi. Yango babi pema na bomoi po elongo na kati na moto, esengeli ya na volonté na Yawe. Ata bato batie miango, ata bato babwaki maladi, soki ye alongoli pema te, moto moya alongo na mokili eza te. Amen, bota. Amen. Na mokuse nde toli yango wana, totambola nango, tosimba na yango. Jardin nde église. Ntango tosanganaka nde esali église. Ntango tobimi, toke, moto moto ake na ndambo ya église. Crainte wana evandaka ke mpona sala mabe, likolo ezomona nga, mabele ezomona nga, Yawe mpe aza komanifeste na ngai. Ntango nazotambola boye, ange gardien oyo atambola na nga azomona. So moto ando okota na mabe, ange azongaka nsima, atiki ye mosika. Yawe abatela, Yawe asunga. Ndoto, motuna, lisolo, déplacement, mikimisami ezali, basali na Nzambe baza permanent mpona kosolola, mpona baorientation na situation nyonso ndenge ezali. Amen. Amen. Lobi ezali mokolo na masanzoli, toyeba nde komonana. Salongo tolobaki bien, tokosala awa, tokontinue awa, tolongola matiti mpo ezala malamu ava tobima. Bisika eza ebele ya kokende kosala matiti ezali, mais ezosenga fu esika biso tokutaka ezala propre po ete makambo nyonso etambola mpe na kimia nyonso. Amen. Amen. Ndenge elobamaki, baloyenge ezali, bamipepe ezali, bambonge ezali na kati ya bambonge, na kati ya mipepe. Tomibatela po ete makambo nyonso etambola na kimia. Amen. Ezongisi matondo epa na Tata mopesi na kimia. Apesa kimia na mosuki na molimo. Bunda bitumba butu moi, zala Nzambe na libota po ete libota bazala bana na yo. Sunga libota partout batya matambe, balamuki na ntongo ya oyo nyonso bakosala edépendre na bokonzi na likolo, mpe tinda baange baprotéger bango ndenge olongai na ngoma na Golgota kana kolongisa libota na yo. Salela bango na nzoto mpona na molimo. Partout bakotoki, epesemela bango bolingo na likolo, ebande korene na kati ya mokili. Tosengi bongo na komisi na rete, olobi amen. Amen.